bato kimbangiste bayebisi biso que Edingo moto na ngenge akufi. Edingo moto na ngenge akufi. J'ai même appelé le journaliste pour la reconfirmer ce qui vit akufi. Basali ko confirmer que champion Edingo moto na ngenge akufi. Mais tandis que moi j'ai parlé avec lui le lundi, mardi et puis mercredi. Malgré il n'est pas en bonne santé, chaque fois tu es au Kenya dans l'hôpital. Les lignes ni ma émission ce bimoye belé pour le roi moi mon ké. C'est au Kenya va finir comme ça quartier. Bima. C'est ni maman. Yo. En fait là on a nazana maïndo qui en fait ma voisin devant na bango. Babeng babiko babenga ki bango le bilan. Tu vois ici bango que quand on a biso à confier. On habite qui n'est pas déjà habité qui pas déjà c'est trop tard. Là on a un moto na ya biso. Le bikaso moto akufeli moto azala nae. Esala ndeni. Yesu awa na parler bat botala yo baye basoki yo zanani. Bon ngana za belle na ye. Aza leki moi sinaye. Pour mon inde ba okina champion en tout cas. Ngam na ngeno tika champion c'est de coach na ka. Ba député batutu ya gouvernement na yebite na bakatya mso minene obo kenda ba poto ko fana na poto kuna boso ba grâce pas edingwe boso tika muta marque oyo champion oyo abimisa asala Zefi na tu faire na so Zefi et aussi pour manoir tu as moment imbattable tu sais ba sportif nyos mettre ba zigura bakangala machine de guerre voilà fait la biso yoko to yati awa na parler fait kangala oyo bisi makambo siko nazo comprendre des things muto na mateta watea arrête de pia yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine. Awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa osoto na ngai soki ezali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 30 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles. Yango nde nzambe ya babilubu o Italie ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.
Chers téléspectateurs, vous nous suivez de partout. Je suis Jean-Cy Luonda, attitude égale à respect. Je suis dans la ville-province de Kinshasa, la République démocratique du Congo. Je suis dans la commune de Matete, précisément au quartier Vitamine, là où réside le champion Motonangenge Edingwe. Est-ce que c'est vrai Edingwe Motonangenge akufi? To akufite, to bango awa, parce que biso doza bateau en cours derrière l'actualité, parce que to la libiante depuis hier jeudi bah informé biso na butu que Edingwe Motonangenge akufi. J'ai même appelé le journaliste pour la reconfirmer ce qui vient akufi. Bah ça dit qu'on confirme que champion Edingwe Motonangenge akufi. Mais tandis que moi j'ai parlé avec lui le lundi, mardi et puis mercredi. Malgré il n'est pas en bonne santé, chaque fois tu es au Kenya dans l'hôpital, na yebi que via zobela. Mais via kokufa boete. Ça que aussi ça marambo il fallait tout ça là. Donc yemoko ayebi et puis mère n'a pas l'épée ayebi. Na ça déjà na avenue na ye, na on s'est dirigé na ndaku. Po tolande la si réellement akufi. Petit Zacle a benga na minuit pour na reconfirmer que Jean-Cy Luonda vient akufi bato kimbangiste ba ebisi biso que Edingwe Motonangenge akufi. To marché to koma tie pa na ye. Petit Zacle o ebisa ki ngai ba kimbangiste ba bengyo partout dans le monde pour na reconfirmer yo décès ya champion Motonangenge Edingwe. Oyo Azali Moko est grand catcheur, il y a République démocratique du Congo. Et puis, je rappelle à tout le monde que vous qui nous suivez, nous sommes déjà dans sa résidence. Tozo Kota, Tolandela. Nini Ezali Koleka. Parce qu'on sait que je sache, Nabi, que ceux qui m'attendent Ezali na commune ya Matete ya Edingwe. Donc, Baluka Boba, puis là où réside champion Edingwe. Puis, on rappelle na batutu. Et si Edingwe avanda Edindaka. Mbula soke bandi. Ma ekotaka na ndaku yango moni azali kosenga na bakonzi ba soutenir ye batika été parce que là où habitent ces grandes personnes il fallait à la boété à kotisa mbongo trop na trésor public na babitumba na ye da mamakambu na ye. Nous sommes déjà dans sa résidence na landela na pour nga so na ye a da ba yambanga tok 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 am dazate voilà donc batbaza awa qui est de la famille. Est-ce que pendant ma tang est à la rabouille? Tous en a nos mamans, mère, n'a habité, bat baota la biso sikoyo, mbote. Aujourd'hui c'est que yo, dans la sous-componente, conséquenté, champion à moutou nene. Nazo c'est que pour makambo ezo sexanga, non moi ça théâtre. Na vedingo mtasali théâtre na mwasi na yeto binombo composer théâtre to ezaka batu ba penser ezaka batu nde bakanisi donc ye akufa na kaka chaque année akufa ka donc akufi lisusa banyiso okufa. Donc si je commente très bien vedingo des fois zanda ko mona kufi boyebi ka kufi po ala muka tondeni te ezabongo te. Est-ce que bon tout ça a épana edingo ça? Bon, vieux a déplacé qui mardi à passer à 11h à Kenda qui Brazzaville, ba benga qui invitation moko, yango Kenda qui na madame nae. Je vais voyager qui depuis mardi, le l'autre vendredi. L'autre vendredi, non non été, ceux qui a eu bon na ye, via Azali. Dans le biboué, ceux qui a déplacé à Brazzaville, pourquoi son numéro ne passe pas? Bon, on a des scopies na yebité. Souvent ceux qui a déplacé mboka nyoso akendaka so akomi abenga biso na ndako apesi so numéro toko benga mais banda ba kenda kinde numéro moko le kate sur WhatsApp même Facebook eza nini le kate ezo le kate même ya moi sina ezo le kate za sini to wana siko tozo yeba te mais siko batu ba bengi biso ba confirmer biso que Edingwe akufi bato kimbangiste balobi officiellement selon Petit Zacle. Akufi te via Zali. Nous tous na papa Matondo na ba journaliste passé ba 5h de ba betelinga porte na bimine et bon mon akande mutala muki na pongi enda lobaka ba tindi à partir en Kamba aya ko vérifier. Tous na bango to soli na bango eza nango information mo lukuta via Zali. Mais vieux on sait que je sache nabi que vieux a en bonne santé parce que souvent tu vois que un hôpital Moreza juste koto na frontière. Bon, eza santé etungisa ki mais ayoka ki bien. Asisi bakir na nyos. Asisi bakir na aza bien. Aza bien. Ozo confirmer so bina ko tambola mamunyo so se kazo lia bien.
azolia bien soki ayebo omona ye soki ayebo omona ya parti ka kuna ya beach akobanda deja ka kuna donc bino bomesana mino na makambo oyo tomesana nango parce que chaque année yakufa ne kaza de dessin animé alekwa soki sikoyo veut dingwa kufi ya solo sikoyo yo oza ndeni po mesana na dessin animé omesana na maboke omesana na mwana nyonso po lelo yo seka boy soki peno moni pena ke ye sikoyo ya kufa ya solo yo lobani osa ndeni songa mona moni penda ke oui yo yakufa na nde. Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopé sabino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba avion pour ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonios surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na ne salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse prophète TV boko mona ba témoignage ba te belé oyo babika déjà oyo basala. Nakumisi nzambe ya Hosanna, nakumisi nzambe Papa Moïse kwa bikisinga na malade estomac. Na banda ko souffrir mingi na estomac. Ezaki soke kanginga nazo lala te, ezo sala pasi tina mukongo moto ezo bimangai. Kolia mate sou pasi, bablo msu kolia ngo très difficile. Depuis Papa Moïse abondela pona ngai nazo kimia. Nzambe Papa Moïse asalinga minene abikisinga na estomac, na melaka lisu pantomètre te na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous en contrat, où vous Moussala, après quelques temps, Kakaboye, Mukolo compagnie Yini ou Kabou, sans raison valable. D'ailleurs, au coup de prophète Moïse, le prophète Moïse est un homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, masque à Régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonso. Nzambe a fumula la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont locaté. Ba docteur ba ibisanga ekoko yokati ba kina ba deux rendez-vous na hôpital ya minene ba ibisanga ekoko yokati moyen pe ba sala opération pesati en tout cas ba na vanditi lelo na yoka na ngai te na lito na nga gauche mwana na yo komo na nani na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani Marcel na zoka na kangika lito yo kaka nazoko na oyo banda koyoka te ça veut dire que la yoki zambe na ngai oh na pusi ku téléphone musika prophète my god nazozela bino nyonso tout na moto rebika so mutu akufeli mutu o azala naye isala ndeni yesko awa na parler bat baotala yo bayeba soki yo zanani bon ngana za belle-sœur naye naza leki ya mwasi naye donc bino bomesana mino na dessin animé temesana na biso na dessin animé na biso temesana biso na ye temesana na biso ka bato akufi boya boye temesana na biso na avec le Kamba puis je suis pas seul banda ozalana edingwe akufi déjà combien de fois nako compter fois nako compter parce que c'est belé OK c'est belé akufa ka chaque année chaque année et ça la rabino comment l'air babomaka est vivant et ça la rabino comment ceux qui te liboso on demandait koyeba te et bande paniquer au monde oh je champion akufi deni de non s'il te plaît tant on ne bande tant ça mais c'est non ngote ce ka ba lobby bo mona makina nsoto fi panzana obanga nanu akufi ndenge nini nakokufa ndeni omona ki mutango balobika akufi ye wana bimi monika bato balobi ke eza ndenge na ye eza bakisi na ye akufaka et après 2 jours à la muki
ndenge oza wana peut-être edingo aza na ndako aza kokufa bozela 2 jours pour que alamuka te oh sikoyo aza na ndako kokufa so bobombi bolakisa biso ete aza na chambre ya kokufa to ndenge moto akokufa tobombela ndako kwani mais yaza muta mystique ici wana edingo isi yozofana na champion zoyeba te kofana na champion muta mystique wana koluka soki akosala yango bana ndenge na ye biso toyeba te neti nga so nayebi aza moto ata nafandi na ye na obanga ok banoko baloba et voilà donc nous avons pris la belle sœur de Edingwe moto na ngenge tozwa mpe bayaya parce que esika edingo afandaka bayaya bazangaka te aformant alakisa grand prêtre boni bien le grand journaliste tomoni awa na tongo epa champion edingwe bino boyekaka nde bomesana na tongo parce que fe aza aire mo mpe apesa bapeti baplan aire mo mpe bapeti mpe bayaka mpe na ndenge na bango koluka mpe mamakambo yo tomoni na tongo oyoluka nini merci ma pour la question biso ezaka bazulu ya edingwe oyokake bazulu ya edingwe no bana ma ya papa donc père abebisa biso bana ye tongo wana eza déjà ya oyeba na monde entier donc topola na biso déjà tongo donc wana eza na oyeba na monde entier osimba masolo depuis quand eumeli nayeba ko ane sute pe eumeli ya donc eumeli vraiment yo babaka yo to bamelisa yo to bakata nzolo nazo yango ya kobaka ya komelisa ya ndenge tout ya bafaçon tout ya bafaçon tout vraiment nde na boye so na betio bord mo ezwa te jamais ezwa na pasi siko message oyo partout dans le monde baza alerté ki champion dingwa kufi bino boza bazulu oyo matete mobimbe yebi bino boyoki sangango wapi po bobimi mbamo boye matin ezalaka lobi tovandi na bazinga ndeza na bayaya tovandi tomaka moto akiti mbango masanso moko akiti mbango bino ofandi boye ndeni obi nini bino boyoki te toyoki elota champion akufi na ndeni ngabi champion akufeli wapi mutu mo abengi biso banini na ndenga bafe batali amoni ke bapublie champion adaye ngabi non champion aza na Brazza ngam na kino tika champion tina memele ba valise to coach na car si champion zo la kabiso ake Brazza pour mère lobaki tie ba koma na Brazza bazo ba sim ya Brazza batie to ba koma mo ba benga biso mais abi bazonga vendredi mais jusqu'à temps non mère a benga biso te parce que to kaka batuka ya kinga ne baloba akufimbe et formation bata Brazza non to zuite donc vraie formation ne to ya bata Brazza pour na biso depuis que champion azali a daité so formation bien de uta pa bata Brazza parce que Brazza kendaki bitumba to akendaki fête to akendaki nini bon il y a des champions oui baza dinga to ba kope belé comme monsieur peut-être ekoya awa na palette comme monsieur senga kefu a se déplacer moko a travailler kuna donc ne ba kope na ende bino boyebi ni combat ni ba kineka ba kope na tant que champion pour ma tete eningani mais na kuti pena peloton te parce que nga na ibi ke vesura zate pena lelo na ninga solo ba olala te kuti pelote de lobi ezaki na ba soda ba colonel fenga otina ba soda ba confirmer donc lobi ezaki ne batu na batu donc type na journal lelo ba dans journée aussi la te na batu bando ya kaka pour ba batu na so champion akufi OK c'est bon ce qui akufi ya solo bon ce qui akufi ya solo donc ezaki nzambe mta permettre que champion adaye so akufi ya solo inchallah ya matete oningane monde entier fini. OK, toi avancer tous un peu banoko mususu. Na yebi ke bat bazawa, on est le matin. Bonjour père. Bonjour. Où sola dingo? Te nengala benga nesko mo année de Jésus pour la confirmation vertige. Vertige. Ouais. Ah, il peut vertige Jésus. Benga na yo. Benga ye to landela parce que de Jésus. Bon, o sono batum souk. Tina benga kaya. Te benga ka to landela raté. Pour tout le monde amena ke ceux qui eza pena de Jésus parce que ceux qui ayeba ke ngazala na tongo. Il est de Jésus. Champion au kufa vraiment. Émotion et ma belle makasi. Oui. Champion auto voyager, on a bien voyage. Oui. Bateau voyager na mer. Joue à Soukana champion d'aki. On a monnaie va 6e mois oui. 6e mois na juin.
Non, joué. Au moins, état de santé. État de santé, vers Nobela. Vers Nobela. Parce que vu passer au Sénat, aide SOS, vraiment, tu es un artiste à mon nez à Moka. Vous comprenez? Artiste à Moka, mon nez, s'il vous plaît. Pour Hermon Catch, Hermon Maboke, donc Mystique Mabé. Ah, bon, ça, artiste, hein? Je vais rouler l'issue bisauté, de Jésus, on est en train d'appeler son fils, de Jésus qui est aussi catcher. Il n'est pas disponible. Ah, ça disponible. Donc, on y a ce bayo kari. Mère numéro de Zolekate, père de Zolekate. Le numéro de Jésus, ouais, 374, non? Donc, na sepeli ka po Isaiah Lukuta. Malheureusement, tout ça, on a parlé pas vieux. Message, on a joué le tongo. Même si on a champion Koufi. Na tuni, est-ce que ça m'a il y a Facebook, mais comment veut du bosso par rapport au troisième fois? Il y a pas sanguga et dingo Koufi, dingo. C'est une romance dans le bière, mon boy, baby qui fait un Tintin, à Koufaranae, à la Mouki. Des animés. Parce qu'on est éli. Moi, vertige. Vous comprenez? Il y a tant de gens qui on fait rien à d'ailleurs. Tu as vertige fort. Danger. On a fait tout ça. On a fait à Sola bien à Moututu, à Sala, à comédie à Moututu. Et ça, moi, parce que moi, c'est champion le roi. Il dit que Motonangenge. Donc, pas si ma casse. Et ça, le Kuta, en tout cas. Parce que numéro Zolekate. Mais ceux qui n'est champion Koufi. S'il vous plaît, ceux qui n'est champion Koufi. Ah, mais oui, banat. Oui, banat. Po, azana na journaliste belé ba yebi azana azana mutu munene na katsa Congo champion so Koufi na Félix Antoine Tshisekedi de ba ke dingwa Koufi. Yango na malukuta po champion so Koufi na information tongo déjà no santé mais dingwe moto na ngenge adai dingwe moto na ngenge adai taka ndo yo yembangu mbangu na bisa auto timi sika to etia wapo tonga to ya kutu hier na minuit donc ve natinga Ramada via sala trop pour nanga taneti kuna tala ala muki na donc ane normal donc mais batu poussana mais batu ba solo bandengo na batiko pesa ba information wana po biso to ba na matete donc to golinga ba bloco wana ti un peu de vertige quoi un peu de vertige to zo ndo yo peut to monio bonjour ndeko bonne santé calme master na nga kutu ba bengi ngai na lala kutu pire vient na moi benga o edingwa kufi na lobi edingwa kufi na bina autre chose na mona kasnel lobi na sibi a plamedi mona mambo yo tozali na ba plamedi na ba shina nga lobi na yoki ngote na pokwa na koma nanu na vivu yango moninga na ye na yo okute ope masa na nga oza awa osala émission donc akufi na été yara batu ba yoki biyoka yoka ya vrai fait pe nanga sa bongo numéro zo le kate femme na numéro zo le kate baza pe na kinte mwana na numéro zo le kate ezo panza batu mutu mabe fait que na Brazzaville Maman vous allez raboyer. Fait beaucoup la coufa la Côte d'Ivoire. Et comme sousou et dit moi coufi na Brazzaville. S'il plaît. Au lobby le moment il y a fait beaucoup. Mais dis moi ça fait beaucoup. Parce que dit moi yo ngochende. Ba dit moi ba lo ba Copperfield na kati ya États-Unis d'Amérique. Pour les États-Unis on a ba rappeur, ba ça kuna ba compagnie ba mona Copperfield. On a été son encore ça. Pour mutuko dingwe kokufa dingwe yozolo ba papa wemba bien papa wemba mais même yemo papa wemba so na vie ebise ba ndemo na dinga na ndi manete ana ba tete ngaza ndemo yo neti yozo mone la soki ya kufi akokufela na mboka ni bon champion aza congolais champion aza congolais ezala bien makasa kufa na mboka ni poto lele na honneur et ezala teke yo akufa ki côté mo boye poto na et puis la province to na parler. Non, le pangouna yango champion soit Koufi ouais ça moi bien pour mon inde ba okina champion en tout cas et ça c'est bien. OK, je crois nous avançons, on va prendre base na EPO bazarana et batambola na masaboni. On va bien? Bonne santé. Santé normale. Donc santé ça normal binosco bazarana dingwe. Parce que dingwe numéro ne le gatenden, yoza bureau na. Bon. On a si koto zo yebate numéro ne zo le kate. Au moins ni na na teni ya musala. Na ke boulot abenga ya ka ba journaliste bazawana bolo bao edingwa kufi me edingwa. Yo sana ne pana na munu na bancholo ko bele na nzoto. Nga na za
viens na biso ka tofanda na evenza yo pas mon système yo bien ka bato nyonso système ça va tokondimaka po toza epe edingwe tokondimaka toza bato ya système jusqu'au yo ben na vinde vie toza bana quartier kaka toyebani ka bana vie na biso tofandi biso toza na sima awa nalala ikoto lelo na ye wana na tongo bazoyebisanga bato bayaki ebele o edingwa kufi ekamwisanga edingwa kufi kufa biso toyeba te o edingwa kufi yango nazo mama leki azobenga biso boya na ndako awa ba journaliste bazara to bo témoigner c'est que na maboke yana maboke to zo ndio to mona na sengle bino mona uti na pongi na ikoto ya wala mingi mbanga passe vraiment ce qui nazo na question na yo poser ya pas beaucoup les c'est que ça makamba soni pas champion yebi aloba bien que non ngaya vana kufa fona kufa likolo ringe puis na robunda na katier mobo o robeta nga prena sanene na kufi via loba bongo via loba bongo nga makamwana kango na mutu na ngeza la katilelo soki bato baloba que non champion kufi te za lukuta champion za na voyage aux kalamingi te tokomona ye mais via bunda lisuta kufa na ring te c'est l'objectif na lobaka que non c'est le professionnel ya loba ngai soki na kufi fona kufa likolo ringe na kufa likolo ringe katier oya robeta nga bominga nde ça va mais ben information mususu na bato baloba yo edinga kufi edinga peza kufa bana vitamine peut dozala boy dozala nesengo c'est que fait edinga kena ki bunda kuna te na braza ake bunda te akene maka mususu ezaka ba invitation ba benge akene maka mususu azonga na ika mingi ta azonga ma mususu peut to mona petit ba 12h et 11h to moni OK c'est que tant to mona ye mona que non ne to loba que non d'essayer d'animer c'est que bato ba tona sur ce bilan katel pango. Chers spectateurs, vous nous suivez de partout. Je rappelle à tout le monde que nous sommes dans la commune de Matete, précisément dans le quartier Vitamine, dans la résidence privée, il y a Edingwe Motonangenge. Moi, je confirmé que Akoufité. Moi, je l'obate que Akoufi. Parce que jusque-là, son numéro ne passe pas. Moi, si je n'ai numéro de l'écate, numéro de l'écate, la quartier peut bazouyaraka nandaku. Même bateau la kata nandaku. Malgré baby qui vit à sa dessin animé, vit à salaranae, maramunaye, et ça l'a immorté. Mais ils ont Kaka balingara ba créer ba ko sa vie wana mais bon c'est pas un problème vie peut déjà âge poussani à l'équipe déjà 50 déjà donc via zokende malembe mais na témoignage moro a o via loba que yé pour kufa il faut kufa na scène donc il faut muto alekiye na pouvoir na makasi na bomé na katsa ring est-ce que cette prophétie sera réalisée parce que vieux abundara lisusuté vie amatera lisusu na bitumba te via komaka koche ba petit na ye akoma pe ko pesa mona ba biloko na ye pa ba petit do ba kende ko bunda ye monga una ndima sute kaka na ba plan pour faire comment na kimbangiste alobi atika maka mutu na maya nkamba na ebite soki ya bomba ka misusu na palais to ba misusu ezalaka makidiba yebisanga vérité soki ba plan eza kote okuna to ezala wapi. Parce que biso ça a na palais. Pour faire comment que l'église au monde ayo la lati ba vert azobina makolongulu na kimbangiste. To ebité ceux qui peut kimbangiste bomba ba plan wana et ça ye to nini. On va pas confirmer de choses mais je rappelle à tout le monde que tu as kindi awa poto zo confirmation bat bazo sekana bango bat bazana ba pongi bazo lamuka balobi hier awa il y avait beaucoup de gens. Mais moi je dirais c'est déjà un signe. Ça devient très compliqué. Donc, ça va un message oyo to lingaka to négligera yangote. Donc, moi je ne vais pas confirmer sa mort, mais moi je dirais ceci na batu oyo ba lingaka ko soutenir batu. Ba konzi oyo ba soutenaka batu. Surtout Moutloa et Dingo ya Kotsambongo ebele na trésor public parce que aujourd'hui il représente aussi la République démocratique du Congo. Lelo bato belé tout le monde na ba mo kata suki boy. Suki wana mutakata yango mutakata yango eza mama mi. Mama ya Koffi Olomide. Voilà pourquoi Kacher et Dingwa la mama mi ya Rosaranate. Et puis artiste préféré Nezara Koffi Olomide. Je crois le message est passé ba latino nyonso bato tout balingara champion et Dingwa c'est les moments. C'est le moment, tout pour ça, la rouna la tsabino na bomo ne sika champion vandara. Aro vanda na eta ote.
esika oyo avandaka koki kovanda boye te parce que esika azovanda mai ekotaka etiolaka tokoki kokomisa na standing mosusu te akufa ta na kimia parce que mai ya matete ezali donc champion edingo botala pene esika avandaka boye tala neti boye kuna toilette na kotaka parce que alekaka awa omona oleka we ti na équilibre ya koma muta kilo arokuya pe awa so pe caméra ezate bat ba monika nenga koyi bazui batombolier s'il vous plaît aidez notre catcher sauvons-nous parce que il est en vie mais comme un verre le roi comment ça mène na kimbangu et comme il peut le roi donc verre blanc le roi mais comme non on comprend on hein tout ça là ba makambo ça la normal ba député ba tout ya gouvernement na yebité na ba quartier mso minene obo kenda ba poto bovanda na poto kuna bozo ba grâce pas edingwe bon bozo tika muta marque oyo champion oyo abimisa asala hein Zefi net ba fait na so Zefi to suis pour manoir tu auras mboma imbatable to suis ba sportif nyos met ba zigura ba kangala machine de guerre voilà fait na biso yo muto yati a on a parlé fait kangala oyo bisi makambo siko nazo comprendre des thèmes de le dingo donc soka kufinde ale boy muto na mateta watea ça comprendre pour d'ailleurs ba imu ndo bima déjà que via d'ailleurs vebo zelani soka kufinde ale bu nani vio wana sangsara bambongo wana ake sangsele dingo mbongo après boy na mateta non lo ba fene vio wana ko vena biso wana chaka Congo oui bien et bon c'est la corona mambo ya kotango aya banda osala sensibilisation ya yoka sonita obi ke bino boromisa artiste en danger le roi net mutama boke te sauvera bato belé non toza ba artiste oso comprendre via ça là on a mambo belé so ça on a ba théâtre bo pas ça on peut dingolo nesang et na Congo da mela mutumbo va mela bato mbongo te mebima kaka mela bo yo mela ka tendeni balobaka o meli mais yepe champion dingwe akufa ça m'a boké toni bon likambu ya vie moko na tika tinda mutu te ke yo ata na parler ba tutu bazar ata mo ane die makidi bato de Jésus zoomé nanu te ba vanda boy bazui sentiment na bango ba banda ko tweeter que papa biso akufi to ba masa na ye OK ba tweeter que va akufi na sentiment ndingo ye mono edingo no so sense ba sentiment ndingo na mabema kasi oui mais obi ke baloba ke awa ezara ba photo mo bima chamo yango te au temple ne ala donc qui tubu na kati fongola no rideau tout kasi yo ba na palette kuna ko tata bango mo ba megata ya mama yaka no mama yaka kitubu ya aolela OK mais fallo fond la rideau na total là comment na makambo père mbote père oleli nini mai miso so bimo ebele bo le roi mona muke ba bino mo longe bo na champion tuma ko fata ko monter solo surtout kenya ba finga sa quartier bima ndo ya nini mama toka kufi au yate bino famille mo yate ngalo azanani famille dingwe pas problème nini Pangsana ma misu problème nini to moni ozolela awa ma misu ebimio qu'est-ce qui ne va pas hein ngwe yo kiangwe na libanda kuna yo ça mena ngai ça makambo ezoleka wa. Du nouveau dans vos kiosques, un nouveau numéro de votre magazine Flash Info. À sa une, Roger Route Kolwezi Solwezi, dépêché par le chef de l'État, Félix-Antoine Tshilombo Tshisekedi, la gouverneure intérimaire Fifi Masuka rencontre le président zambien Jean-Marie Kassamba, le JMK de la presse, du village à l'avant-plan du secteur médiatique africain, parcours atypique d'un enfant dont la passion de la radio est venue trop tôt. Moïse Katumbi inaugure le siège national d'Ensemble pour la République dans le Haut-Katanga, précisément dans la ville de Lubumbashi. À l'Assemblée nationale, chambre basse du Parlement congolais, Christophe Mbosso, un bilan largement jugé positif. Et pendant ces temps, dans le cadre de la célébration de la Journée internationale de droits de femmes, Marie-Olive Lembe Kabila fait carton plein
au stade Joseph Kabila à Kalemi. Je suis venu sur la terre natale de mon beau-père, a-t-elle déclaré aux habitants de Tanganyika. Édito de Jean-Marie Bassa, Félix Tshisekedi et Joseph Kabila, deux frères condamnés à s'entendre à lire. Dans le corps de votre magazine, l'Office de route réceptionne le 2e lot de nouveaux ponts à Matadi. État de lieu du leadership féminin dans le média en RDC, communication de Pauline Boukassa, rapporteure adjointe de la commission de discipline et éthique professionnelle à l'UNPC, Union nationale de la presse congolaise. 24 pages d'information, 24 pages qui vous fait placer à la une de l'actualité et www.flashinfoplus.com pour ne rien rater de l'actualité en temps réel. Donc, tu as qui pour ton élève, tu te yo loba nanu yo zwi message wapi epo bato ya nzela balobi nini ngwa akufi yo uti place uti commune batende yo uti quartier batende ok donc bala batende nde mbayebi so ge ngwa akufi yo siko za nani epa moto na ngenge yo babengo nani yo za mwana nkasi. Est-ce que mère ouais a collé au bout? Je sais pas comment expliquer ça. C'est que bino balanka si vous avez un projet au lia vie tonden. Pour est-ce qu'on a collé au bout azo ba bino boyate bino voilà problème nini na moto na ngi. Gaguna ya chaque jour. Yo era à chaque jour. Oui. Ou lira PA. Oui. Soga aller à Tikelinga. Yo uzana bilo avete yo simba sola kufi frère hein te na bakota on a ina no de gol na tongwa no de gol alobila ngai lo monte pour VP numéro nezo le kate moi ce n'est pas zo le kate tozo ebate c'est quoi ça nda ou bien comment expliquer ça tu viens zanda kote yo jo comment nzambe. Oh, ce que nous avons comme Satan, bino mesana Satan. Hein? Ce qu'on a lobby boy. Na lobby boy. Yo jour à souka beaucoup tene na champion za imukuni. Hein? Bon ça va, j'ai ou bien. Ah, jour à souka beaucoup tene na champion za imukuni. Il y a l'air en avion, hein? Il y a l'air en avion. Non, on comprend. Il y a solo ou bien? Il y a solo, tu as Lukuta. Il y a Lukuta. Il y a Lukuta. Bon, il y a Lukuta. Merci. Merci. Ok. Voilà donc mon encassi. Il y a Edingwe Motonangenge. Voilà donc il avait déjà de larmes aux yeux. Donc, il avait déjà de larmes aux yeux. Viens, Miradi. Tu vas bien, Miradi? Oui, je vais bien. Yoko ko edingwe mibali bakilanda rote. Babanganga. Babanganga, hein? Même la classe, hein? Babangaka. Pouani. Balobake, apesanga pe mondam. Yo pe mondam mango zali. Tezate. Tezate. Yo la la rapeno la mongi pe olota kete. Même pas. Non, non, na l'autre oh, et l'homme comme bien l'autre. Non, l'autre. Avant, vous avez dit l'autre avant qui mbangiste. Même pas. Même pas. Ah. Siko yo olamuki kasi ko Miradi. Message au kelengo wapi. En fait, là on a na maindo menayoki en fait, ba voisin to vana na bango. Ba bengi ba biko ba benga ki bango lobi na butu ba bisi bango que quand on a biso akufi. Bien habité ba qui n'est pas déjà habité ko pas déjà c'est trop tard. Na zo na ka moto na ya biso na vérifier. Tant pe na ye bona moni que ça na ngoya le côté da ngo ba rumeur. Donc yo à côté mona ba fazer à swag. Oui. Ana maindo mais donc beaucoup message boy rapide. Parce que ce que ça y a solo ma mission ngebi mao. Ngebi manga makasi. Na sepe na non na tcheku poudre na ngata ku fakabe akufa sikote. Ah donc nous on a boyé yopé oza na 6e au présenté qui examen d'état na yo. Oui. Vous expérience à combien? 75. Vous 75 l'école né.
Collège Saint-Paul School. Ok, c'est bon, Miradi. Je crois que c'est plus le Gozoyo. Yépé, Azad de la famille, Azad de la dit, à l'autre année, Viété, à Simane Pelo côté. Mais. Yo, est-ce que l'IA peut dans la vie? Oh, tu lis quand? On a coco na liboso moi aussi. Est-ce que ton bat baloba kaza kisi bat ki mario lobani? Angandi malanga te. Mais mère na biso na ba beta ba mi bal. Ah, moni kasi mère na bino za na ba plante. Yo ba randete. Te azala na ngote ya nka force nzoto. Force nzoto, yo posa force nzoto. Te nga beta nga za na makasite. Yo za na makasite. C'est le kola. Bon, Simbisa, on doit comprendre. Mais bonne chance et puis tu dis que il faut jouer. Aux armes, elle est dans la classe. Très intelligente. Très intelligente. Hein? Donc félicitations déjà. Jour diplôme et bima. Tu y en a maindombe, tu y as fêté. Ok. Ok. Voilà donc les gens tout dit. Binomo bomoni. Il y a rien. Au papa Chéral au bar, il y a rien. C'est maïs. Nous étions chez Dingue Motonangenge. Merci à Théo Zambrota. Ya Théo Zambrota moni na yeti et pas Dingue Motonangenge. Na pas Dingue Motonangenge. Et puis voilà. Donc il n'est pas mort. Champion Motonangenge. Pour l'instant, il est à Brazzaville. Akeba faire naye bino bato bosala ba faire na Dingue Motonangenge. Boyebike azape homme d'affaires spirituel. Donc lui-même, il sait ce qu'il fait. Donc voilà. Alex Fumoussi, hymne national. Voilà le quartier de Edingue Motonangenge. Il y a Théo Zambrota. C'est que Edingue Vandara Yangoyo. Binomo Bomoni. Donc Toroloba Mingite. Et c'est si que Edingue Vandara. Le très spécial J.M. Boda. Mon est Edingue Vandara. David Loutete Gaoucho. Vous avez un champion Vandara. Tal, donc, on a habité Maïkoma vert. Depuis 20 côté na Kimbangiste, Maïkoma vert. Donc, porte comme vert. Maïkoma vert, donc, toujours batté. Donc, je crois on va attendre jusqu'au vieux au coma. Tellement, ma vie vient aux ongles vendredi. Donc biso torozala poto landela to tuna vie soki aza Tintin aza dessin animé aza mutama boke ndenga sala maboke to nene vie po ngala kolobala nga mingi te pesa te ke non bango basala mamna bango ba léopard te ngana ra journaliste ngana yaka kaka et pas vieux to sololi to landeli makambo. Et puis Makamezo qui est bien. Merci à tout le monde parce que vous étiez scotchés, connectés à nous suivre. Restez branchés, connectés de nous suivre parce que vous aurez les informations claires et limpides. Na temps réel, donc, pour ne pas confirmer que Edingue Koufi, parce que nous avons moniété, donc moyen à confirmer égalité. Parce qu'aujourd'hui, nous sommes vendredi, il est 8h30. Tout ça en résidence naïe via daenete nenge bango balobi mais numéro de téléphone naïe ezo lekate. Nous sommes vendredi 22 juillet 2022. La commune ya Matete na vitamine to landela. Vie à la Brazzaville. Trouver la retour naïe soga ozonga to ozonga te. Prochaine marque. Merci à tout le monde. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes.
Africa Elengi TV, la magie de l'info.